Matondo mingi na bino ba téléspectateurs ya Vom Télévision bozomi penze belé na ngonga oyo ya kolanda émission na biso Vom Sport. Émission oyo mokolo na mokolo ndenge totalisaka bino uta e bandeli na yango ekozala ezalaka te lokola ba émission nyonso. Émission kenda kokundola maladi ezalaki wapi, maladi wane kosela ndenge nini pamba te toyebi na kati ya Congo sport na biso na ba discipline nango nyonso ezotambola te. OK na boxe kokoso, OK na judo kokoso, OK na karaté kokoso. OK na ba discipline nyonso soko yepe na eteni ya sport to bengaka roi foot wana kutu pasi na pasi ya mokolo na mokolo kasi mokolo mwa lelo masolo na biso kozala kozanga koyoka portaka nini kozanga koyoka memelaka moto nini moto soka zana koyoka ba conséquences ezalaka nini nde tolobi awawa les mêmes causes produits les mêmes effets et pas wapi toyebi mboka na biso Congo oyo touti kozala na ba fête oyo elingaki sepelisa mboka mobimba ya éliminatoire ya Qatar 2022 oyo ezalaki double confrontation contre l'équipe ya Maroc oyo tokendaki 1 but partout awa pe kuna na match retour topolaki 4 buts à 1 nde kozala masolo na biso penza na mokolo molelo toza biso moko te na plateau toza na ndeko na biso Mukangu akomeli biso susu na ngonga lelo tata Mukangu mbote na biso mbote ndeko tambi mbote pe na nyonso Vom Télévision o bazwa libakuta on sur la émission o Vom Sport et lelo tozali na séance pour tenter bango yango elongo na bino Matondo mingi sans plus tarder tokoleka na actualité ya mboto kota na kati ya siki ya masolo na biso actualité zali dominé na éliminatoire ya CAN Côte d'Ivoire 2023 et pas wap boyebi RDC aza na même poule to pe même chapeau na Guinée na Afrique du Sud pe na Cap Vert de rozala ba match ko yana mikolo zoli wa ba robimisa calendrier ndenge nini to kobeta ba match aller pe na ba match retour pour na qualification ya été ni wana pe na kati kaka lisusu ya actualité équipe ya Belgique oyo ye na classement FIFA akitaki na deuxième position Brésil a joué trône to yebi était 4 ans onyo se uti ko leka équipe ya Belgique azalaki toujours en tête na classement FIFA pe Fekofa a reconduire les sous Hector Coupé sélectionnaire ya Léopard et pas wapi boyokaki ndenge Léopard poli akeli bela kozonga lisusu te mais Fekofa s'est décidé ba reconduire ye mutu ako ko engager biso ye mutu ako kamba équipe na éliminatoire autozana yango ya Côte d'Ivoire 2023 nde total wana ezali manaka na biso mokolo malelo to pe actualité nde yango ko sala ete coach na kati ya masolo na biso ya kozanga koyoka ezali liwa ndambo ezali liwa total to lolenge kani bande ko bozolanda biso émission na biso ya Vom Télévision ya sport et ko bando ko kende ko kunda ko lukela bino nini boyebite pour na boko ko sosola na koko sope mikakatano ya liko nyoko la biso na ba domaine ya ba discipline nyonso ya sport 2015 mwana mboka Denis Kambai ozalaki na tango wana ministre ye ayaka na kati ya siège ya religion africaine elongo na bancien Léopard bayaka koluka mokonzi ya banganga ngunza fumukusu kia mzala pana na Ngola na tina ete ya koya kosenga pamba te na 2015 wana to banaye ko préparer ko kende ko beta chani ya 2016 oyo beta maka na Rwanda ayaka kaka ndenge noko ndomela lobaka soki bilili ezali biso to kotsa pena commentaire mingi te bande ko na régie bosunga biso bamona batala bilili oyo yo mwana mboka na tango wana ministre ya sport oyo ayaka na ba ancien joueur ya Léopard na kati ya siège religieux africaine pona kosenga coupe pena nini na nini batalisaka ye yengo kosongisa biso lisusu na plateau pona to koba masona biso mokolo mwalelo bande ko na régie so boza après bo balancer biso elema wana Ballon porté. Vraiment, Nazaraki trop occupé parce que Tozalaki na mboka Rwanda, Toleki na Goma, Toleki na Kindu, na Zongiawa il y a 2 jours, pour préparer quart de finale
na biso oyo bino nyonso nde botiaki biso na mabondeli banda toyaki awa na baancien léopard na masolo nyonso tosololaki awa na ndenge tozalaki komilengela me tokozonga elaka eza keno après chan bangunza bocontinue na bapriere na bino ndenge ezali bosenga yango wana ke bopesa biso ngoya ya de sorte ke tozwa makasi tozonga mpe na linzanza awa toya mpe koremercie bino. Ya mibale eza lisusu kotonda oyo tokotonda bino parce que na mboka mosika kuna na Rwanda place tozalaki tokomona bino na télévision na espace ya échangeur ya limité bokotanga message place tovandaki bamosusu bakotombolanga omoni bato na bino avita nga bite bato avita te bato avuvamba ezalaki esengo makasi namoni papa kusu parmi bapersonnalité nyonso ya mboka oyo y compris secrétaire général na biso ya PPRD mwana mboka mova sakani oyo a comprendre yango compréhension oyo PPRD na secrétaire général na bango baprendre oyo mokonzi na biso Joseph Kabila saloba parce que biso tona parti oyo biso tondimaka fumuki mbango yango nalobaki ata mpona 5 minutes naleka nde mpona koremercie bino nayembi kaka koremercie bino mpona oyo nyonso bokosala mpona mboka na biso oyo nyonso mpona bokosala mpona mokonzi ya mboka surtout ere namonaki bino na échangeur de limité nayoki motema na ngai ekiti nalobi effectivement na parti na ngai na bakonzi bakomi ocomprendre pourquoi ngai nasina ndimaka deja ngai nasina ndimaka nalobaki te ke naza na jalousie mpo nga mwana liboso kuna metele nasepelaki ke bato nyonso bakomi kocomprendre nga na comprena deja esengo mosusu ezali mpona komona lelo na bandako bato ebele basede na biso baenregistre bakade bana ya biso ya mike ya vuvambo bakoyemba hymne national bandako bakonzi ebele basali basede wana bakoyemba hymne national na lingala maboko mpona bino moko yango tolanse lisusu message ke lobi vraiment boyokela biso mawa tosengi na papa kusu lokola azali awa lobi lisusu tokoyamba bango lisusu 200 na stade Tata Raphaël au moment où léopard na biso bakobunda na balion ya Cameroun hymne national ekobandobeta kuna na Butare mbala moko mpe bana na biso bakokita mpe na pelouse place wana po bayeba mpe hymne national au même moment communion spirituelle ezala biso bato wana lisasa ti bango baza kuna lobi tokosalela ntango mpona ba 12h 13h au plus tard tozala deja tozwi place na biso na stade Tata Raphaël parce que match ekobanda na 14h donc soki tokomi retard communion spirituelle oyo toyi tosala na ekoleka te mais mpo tosala yango malamu ifo biso tokóma na ngonga bajeune vraiment responsabilité en tant que ministre ya jeune nde nazoloba bongo asengi bino bajeune 200 lobi bokóma atan ba 12h bozala deja wana cabinet nanga bazwa disposition mpona koyamba bino toyebi ke bomelaka mpe mai po balingaki babunga mokolo wana na stade de Martyr bamemeli bana bashi bana batali bango kaka na miso kaka boye balobi likambo bango entourage nanga bakanisaki bazosala mix ya mondele ya oyela bango baji basekre bana balobi biso to na ekole oyo biso tozalaka tokomela nde mai donc tominengeli deja po na ndenge tokoyamba bino parce que lobi boza bainvite na biso na mitan tokotala box ya sawana na mitan ya match à part bana oyo bakoya bato na biso ya box de Pharaon bakozala mpe wana mpona kosala exhibition na bango akote ya bandeko na biso ya
acrobate nde bato baza prévu mpona mi-temps après aussi 6 matchs na biso tozongi ndako ezali cadeau signé mokonzi ya mboka oyo alobi na ngai boye ke lokola oza na Kisasa match wa Cameroun na kobeta kuna bosenga na ngai ezalaki yo ozala kaka muna mais lokola oza mpe ministre ya football te badiscipline eza ebele il faut ozonga mpo awa na ye lokola bana bazali baprime na bango nyonso biso mpe tokendaki kuna na mboka Rwanda na compagnie na biso ya Congo Airways tozonga awa totala soko na baprime na bango ya bacarte de finale mpo ezonga sokuna donc tokosala nyonso de sorte que bamatch oyo ya Léopard tokobanda kolanda yango wapi ye na Tata Raphaël. Pourquoi tokobandela nango na Tata Raphaël bofungola matoi toyokana malamu awa papa otolo balika moko wana bapesaka bi kaka na moto azali na terrain toyebi makambo asala do na Tata Raphaël oyo esala toyebi yango oyo eza sta Tata Raphaël. Est-ce que liloba oyo kolobama awa ekozala contredit vraiment na oyo kolobama kuna na kati ya Rwanda yango biso toza na kati ya kondima ke bamatch oyo biso tokobanda na Tata Raphaël tokotala yango ensemble avec bajeune ya Vuvam avec bato ya boxe ya Sawara communication wana ndenge milimo ekotambola po boyebi banda kala ke mboka oyo bazali obenga Congo Central Rwanda Urundi c'est-à-dire ezaka mabele nyonso ya Fumugemba lokola matambi na ye ayebi koencercle mboka oyo koencercle yango très bien. Est-ce que oyo kolobama awa toke mpona biso bana Fumugemba tolingi lekupu wana eya awa moto akocontribue yango ezali yango totikala nde concentré lokola papa oyo tolobaka no bitumba esili te bao mpe bakobundisa mboka oyo boyebi bango ebele mais naza na kondima ke liloba moko oyo bino bokoloba na misala ndenge bokosalela yango bomitungisa te likolo etikali moke parce que final eza le 7 février lelo toza déjà le 24 donc totikali ata na ba une semaine ya pamba ou 2 semaines oyo il faut tozala très concentré mpona oyo tokomona ebele lelo bakoloba elinga mbai umela ngai te umela na ndenge nini balobi keno banda tobanda kobeta ya une dizaine banda chambre banda nanu tolenga mpe na bopete boye te premier match 3 deuxième match 4 oyo ezali likambo Fumugembango ezali ngai te yango tolobi te soki totikali kaka na concentration bajeune bangunza nyonso bakonzi nyonso biso nyonso bato mwindo nyonso oyo coupe oyo tokobeta na Rwanda eza message ebele bakati bakongolais oyo baza na makanisi ya kotrahir mboka na bango basabstenir parce que bakokutana na milimo ya mboka oyo ekotuna bango te jamais kotrahir mboka na yo ne jamais trahir le Congo ne jamais trahir le Congo eza keno oyo butu oyo sololaka na bandeko oyo te tosolola na bacamerounais mpo tosala ata nile mpo vraiment nga nasengi na bino bato wana botelemela bango biso kaka ndenge moto ese bandi kaka ifo kaka moto na moto ntina suku natondi bino lisusu mingi po bakozela nga mpe na RTNC na 13h awa donc naza deja na retard me nayebisaki papa ke ata retard nakoya ti nakomi napesi bino merci mpona bozongisi biso na hymne national na langue nationale oyo tokokanisa yango mikolo nyonso na bana na biso napesi bino lisusu matondi mingi mpona accompagnement spirituel na bino place toza kuna na Rwanda ekipe kobeta bangunza nyonso ndenge makambo bapriere na bino nyonso ndenge eza kokoma napesi bino lisusu merci mingi mpona moni parti oyo ya ngai bakonzi ya mboka biso nyonso na échangeur de limete tokopesa message moko mpona mboka na biso Congo napesi bino lisusu merci oyo nyonso bokokanisa kosala mpona biso biso toyebi kaka keno bamosusu bayokaki makambo mama oyo autaki koloba te mwana oyo autaki koloba na monoko ya mboko ya ngai bamosusu bayokaki balobaki eza lokola libala soki moto abali
akendaka libela te message contenu ya message oyo alobi libala wana alobi na monoko oyo ya ngai oyo bakoko oyo ya ngai oyo tosali awa eza lokola libala soki moto akenda kobala soki na Selebanza soki na wapi tout ça soki ayeki sasa ayaka libelaki yango nde ngai Kambai donc ata nakei akozonga awa nakei nazongi awa naye nazwi ya awa nakei nango kuna mpo nga nayebi ezali message ke totikala momoko mpe nayatiakoefoi tosoma lobi likoloba na ye moko akadre ya kimia na cohésion nationale tokende liboso nyonso vraiment kosambola bino ekosala bino moto esika yazali alobaka koakompagne équipe nationale nayaki mpe mpona kopesa bino mpe sub matondi mpona monaki bino na espace ya échangeur ya limité pembe na secrétaire général biso ya PPRD na engagement monene oyo ndenge bozali kosalela mingi nalobi nde bolamuka surtout bajeune surtout koremercie bino mpe na ndenge culture oyo ya hymne national na lingala ino mpe kotambola mpe koencourage bino ntanke ministre ya sport mpona likambo ezali boxe de parent moral nini bana bilenge oyo bazali nango kuna moral nini bazali nango mpona oyo ekali bamaki ekitali nayebisa bango ke baza bana fukimbango oyebi fukimbango na kati ya vie ya moto na kati ya sportif nyonso ayebisaki le représente mpona solo na ere moko ata na edingwe moto na ndenge oyo bato bazomonaka ata mosu bango me andimelaka fukimbango donc soki lelo bato nyonso bachampion nyonso ya biloko bayebi mokasi ya fukimbango momoso batimamo yango tolobi keno efo bayindo bana mokamba na bana mokamba tika ere alobaka esprit eza message ebekaka Matondo bandeko bolandi wana ezalaki ancien ministre sport Denis Kambai na kati ya siège religieux africaine lisolo enyongo banda kobeta mauta kala soki bofuti nyongo te tokosala eloko te fumukusu mutu aloba lisolo ya varese ya pembe ememelaka biso yombo tokoki koganye te na kati ya varese wana ya pembe wana 2015 2016 tozwi chan 2017 tozo kobeta éliminatoire coupe du monde du Russie 2018 pasi na motema do tiba na mboka timboka mobimba tozo lela pasi nzoka ministre Kambai ya yebaka na ye solution tata mukango bolandi élément mokonzi banganga nguza fumukusu ke muzala pana na ngola na ministre Kambai ndenge ministre Kambai asengi coupe pe balaki ye mais to komi na 2017 c'est comme si ba yoka lisolo te nini Léopard ko sala pota ke ne coupe du azala qualifié na coupe du monde nini pe Léopard akoki ko sala po akwa ko coupe d'Afrique to moni awa yambo to kende ba balancer biso ba élément ya match ya Tunisie malobe pa na bino matono mingi ndeko tambi biso to koliki ya liboso na ignorance za na yemo na ministre wana ya sport wana Denis Kambai donc ignorance za na place ni parce que ya swelen mkonde bangunza asona ne songa nzela fumukusa talisi bango ba direct pesenge balanda pe ba témoigner yango na miso ya bato na mongoko en plein air pardon tangu ba isolo li mais ko kamwa biso to kamwa ki po ani to ba balongo na ibonga na mutu asaki passation du pouvoir na ye remise reprise na mona mboka weli ba ko ba tikela ministre wana bible ko yebisa ministre wana ke bible o ne mutu ke tambusa yo méditer yango jour pe nuit or ayebi makambo yo ne songa nzela yebisaka bango pona Léopard alors pona nini ko ye ndala asalaki nzela oyo esengeli baninga balanda parce que ye akutanaki na solution akutanaki na mutu apesi bango révélation ya makambo esengi na Léopard basala mais ye ntango alongwe biso tomoni par exemple alingaki te baninga réussir peut-être pona bongo mais ezalaki pena mami pona bango ifali balasa baninga nzela parce que moninga wana ngaka koba esika bango basukeli po ya soki déjà chan asaki déjà chan siko na ebité azalaki na muté ya mabe vers moninga pan pate so moninga na ye akobi musala oyo bango basala parce que alakaki bango nyongo ndeke futama alaki nyongo ko futama ma ke peke tangu azalaki mais président ya kala
abanda abisaki ba ces jeux ba mwa makoki bano kobima te président l'ancien président Kabila a signé ordonnance moko boye ba pour ba ancien joueur ba kwa kozwa $500 par mois et bimaka 2 mois kaka de lisolo wana pe sila kino lelo 2022 beta ma rappel lisusu te alors c'est que le ministre va continuer qui va continuer œuvre il fallait azonga pas ministre Kambai la sabango te nazana mutu oyo ayebi makambo ayebi cause oyo pona to traiter yango pona be fe wana nde bolobi e se reproduire sous te et senga ni toyoka tata wana nini oyo esengene to sala pona to ke liboso be panda biso de mona ko dommage ni oza pesi muninga bible donc ezala ki passe mingi pona biso ezala ki passe mingi na tango wana mobilisation salamaki kaka ndenge salami na mati ya Maroc wa 2022 awawa wana tozolo bela 2017 élément bomone ezalaki ya ministre Kambai na 2015 aya kosenga coupe na coupe oto zo ya Chan mokonza banganga ngunza bapesi bango batalisi bango lisolo ya nyongo ekangaka léopard po aki azala qualifié te na coupe du monde pe azwa pe ba coupe d'Afrique te ya yebaki secret mais tito zo kende ko beta éliminatoire wana mwana mboka Willy Bakonga akenda tina kamba balakaye toko gagner Tunisie toko kene coupe du monde ba professeur bima ba pasteur ba bima awawa ba professeur bima ndenge na ndenge mobilisation ya banganga ezana banganga baso ba $100,000 ba $150,000 voire même ba $200,000 pour na match ya Tunisie to ya ana Tunisie soki bilili ezali biso to koloba mingi te ezaka moi rappelle toi la Kisabino que les mêmes causes produits les mêmes effets. Donc, ce qui est traité causité, oyo mokonzi banganga ngunza zolo bakelika mona nyongo. Tokotika la kozala qualifier na Coupe du Monde té, tokotika la kozwa Coupe d'Afrique té. Ministre Kambai wana na 2015 bali ko ebisa, mais to comme na 2017, mwana mboka Willy Bakonga bandi ko tambola mobilisation banganga bake bakamba, basangisi ba prophète, basangisi ba pasteur pour kaka to réussir ko kwesa Tunisie pour to la qualifier na Coupe du Monde. Bande qu'on a réagi sur vos après, bon bana service élément ya match ya Tunisie. O ezala ki a débit partout, o l'elisa ba congolais nyonso. So boza pour balancer les biso yango. كينشاسا في لغة الكيكونغو المحلية تعني سوق الملح. تعداد سكانها يوصل 12 مليون وهي ثالث أكبر مدينة في القارة بعد القاهرة ولاغوس وأكبر مدينة فرنكفونية في العالم قبل حتى باريس. كينشاسا هي مسقط راس النجوم للكرة الفرنسية خاصة حارس الأولمبيك دو مارسيي ستيف موندوندا والأسطورة التالي بعد 40 سنة نبيل معلول يلعب لذات الأحلام. هذه هي الكرة الأولى للفريق الكونغولي تمشي كرة خطيرة بالراس الكونغولي. هدف مبمبا لعبنا بثلاثة في اللاكس في بالنا باش نطولوا دفاعنا ونقارعوا الفريق الكونغولي على الكرات الثابتة ولكن منتخب الار دي سي يفتح باب التسجيل خصوصية الكرات الثابتة. ماذا ممكن فيها خير يمشي غيلان يوزع كرة خطيرة ورا بعيدة. شنو هذا هذا متمناه ولكن حذاري من هذه الكرة حذاري باش يخرج راس حذاري والهدف الثاني والهدف الثاني مش ممكن ما فهمنا شيء. هدف ثاني للمنتخب الكونغولي هدف ثاني للفريق الكونغولي يسجل منتخب الفهود الهدف الثاني 2-0. اذا باش تمشي الامور هكا المونديال باش نخسروه اليوم يلزم نحطوا في حساباتنا فارق الاهداف ولا باي كاس عالم اليوم. كره اخرى من فريق المنتخب الكونغولي فرصه خطيره فرصه الهدف الثالث رامي يمشي رامي البيان الباس خطيره والهدف الاول ليه الهدف الاول عن طريق بن عمر الهدف الاول النصور اول هدف تقبلوا كينشاسا الار دي سي من عام 2008. مش ممكن لا يا يوسف لا حط كره اضرب إيليا مش ممكن ما حدث في كينشاسا بذكريات يا بوجا ارشم اثنين رسمه باثنين. الله على Tata Mukangu
debi mboke ningana ki na tango wana moto nyonso atie elikia po to rappeler bandeko mobilisation esalama banganga baute ba province presque nyonso mais mwana mboka Denis Kamba tia sola na match wana ayebi nini basolola na mokonzi ya banganga ngunza nini kangaka Léopard eza makambo ya mbongo te eza likambo ya nyongo ya bapapa wana o baboya kofuta potanga yaka na siège religion africaine ayaka na bapapa na bayokaka ya mingi epai mokonzi ya banganga ngunza tango tali match ya Tunisie na tango wana te me na tango ya lelo ko interpréter ngo ndenge nini analyse ko sala kaka ke koyoka kosanga koyoka eza liwa total parce que mutu ayokaka te akutana na toucher na makama na vie na ye na bo moyo no so ta mutu atete okaka te makambo no kutana na yo na vie imoko no mona pena ke oui téléphone yoka parce que mokonza bangunza yebisaki bango nesonga nzila atalisaka ministre Kamba à l'époque ministre Kamba ayi makambo no ndenge lekelaki mais côté la sensibilisation basalaka pona biso ne basala sensibilisation bakokanga banganga kopesa bambongo na ba joueur kotia ba moyen na bango pona mambo ezangi na point batia ba moyen wana pona ba joueur kutu bazo soit prime avant kutu match na beti beti masuda ya prime pona nite makambo basala kango bayepa mokota banganga ngunza ne songa ntila batalisa bango nini esengi to sala papa to yepa na yo yo zala ba donner oyebi ndenge ni to ko bima na situation oyo to sala nini mobilisation wana ezalaka bango te baide wana nana kopesa bango baide pourtant Denis Kamba yebi il fallait révoquer bango le sénateur na tango wana ministre na tango wana zaki ministre sport et là on esengaki a remonter bango na eloko ya idéologie wana ke il fallait to régulariser problème ya badiongo oyo na matata oyo mais kokamwa po na biso pasi na mitema to loba na bango to onoske ni to salite ndenge ka bosolo ba ni to salite ba consulter mokonzi ya banganga ngunza te mokolo likanisi muto azalaki inspiré nini oyo ekangaka Léopard mokolo na mokolo opo azala qualifié te na coupe du monde pe azwa ba coupe te ya coupe d'Afrique na ba élément bandeko batalaki to zongiseli bino élément ya match ya Tunisie pona nini po boyebi na tango wana mobilisation esalama esala banganga bazo ba 200,000 pona match ya Tunisie on a élément totalisaki o totalisaki bino liboso ya ancien ministre Kamba ilelo sénateur alobi bien likambo ya banyongo bakobunda bafuta yango a participer à un conseil des ministres, quoi comme on a conseil des ministres, selon le premier ministre, président de la République, président Kabila déjà a signé une ordonnance au bonheur sur $500. C'est-à-dire que le gouvernement qui n'est pas là, c'est le gouvernement. Mais à la qui était barota molana ne sont nyanzi là, mais ton ministre Kamba discours échangé qui après avoir qu'on soit chan. Totala na be monsieur Bela ba confrère na biso ya ba chaîne sur kotanga kombote. Ba propos na ndenge comment dit aloba ki ne sont nyanzi la camarade na ye. Biloko wana nyonso wana eza pasi pe mawa ba téléspectateurs bozolanda moni à chaque fois mobilisation salama to zui ba joueur ya ndenge na mboko yo chukuma chukuri les jeunes mbayo Chabani nonda double bransard loa na mboko to zwa ba joueur wana oh yezo simbate to zo entraîneur Mundele to ke zo entraîneur Mundele Claude Leroy ayawawa oh Hervé Renard ayawawa oh Tito komina ibenge boye bisor na ye ba Cédric ba kambu kutu baba ba loba ikuta sana qualité te azo mérité te ko kamba nini sélection na biso desenga yike mwana mboka Flora ibenge bachaye mupanzi to zui Hector Couper lelo pe lisusu awa bota lesika Flora ibenga ke exploit le goût de ça dans la quart de finale na gagné cette Berkane à la quart de finale à ça la beau temps donc ça c'est que cours na kitoko libabe ce qui ezali ata bo simbi bitene ko simbate po ozana libabe eza bongo pour moi na mboka ibenge ba traiter ki awa wazana diplôme moko ese mais le lot ici na Maroc esika ke ininga zali ko évoluer même pe ndeko argentin o le lozo kamba biso Hector Couper at heureusement que tout sélection nini fekofa renouveler nini un contrat na ye ba conduire les sous tina 2023 après quand il y a Côte d'Ivoire biloko wana nyonso wana tata mokango eloko penza ezo sala o PC penza pasi to uti 2015 2016 mwana mboka Denis Kamba na 2015 déjà balaki ke to reçoit coupe
pe alaki nyongo ba bansi Léopard ba kobunda ba kotambola ngo na fumukusu po ba ko kosisa eloko wana to suis coupe na Rwanda boyebi match ya Rwanda tension ezalaki to suis yango to 2017 ba fantir match ya Tunisie yango to o ba ndeko ba moni biso ko to kanisa ke ndenge to aliko kende lokola to kwei lelo e ko pesa biso mayele na éliminatoire ya Coupe du Monde 2022 to zwa mayele to komi na Coupe du Monde 2022 ya Qatar 2022 to bandaki na biso malamu titi to komi na match de barrage ozaki confrontation directe na Maroc pour to la qualifier na Coupe du Monde ya Qatar 2022 yambo to koma nanu wana to koma nanu wana batu eyambeli na bango ezalaki ndenge nini babande komona ka ni considération ya mayenyoso mokonzi ya banganga ngunza lobaka ezalaki respecté to ezalaki pe respecté te mato non négoté mais ezalaki respecté te parce que so ezalaki respecté mais le lelo oyo tunga tozala liseka tozala lelo te parce que maye wana ekomaki na matoyi na bango bakambi ya mboka même ministre titulaire ya sport ayi makambo wana mais abafoué to bango clair eza abafoué yango parce que soka yokaki yango engesa mane esa milelo te on te esa bango ni to salite na mboka o phrase eza phrase moko ya motuya ni to salite to sali nyoso do zibanganga ne sonyanzira boyoki ete boyoka bango mais bayokaki ye po to sana bayokaki ete parce que bosali makambo bango balakisaki bino te to sana élément moko avant 2 mois avant ya match ya double confrontation na Maroc mokonzi ya banganga ngunza na qualité de chef spirituel ya religion africaine a se déplacer pour na bolingo ya mboka abike batu balelaka mingi pamba te obeta batu bazolia na bango bien te mais soki maya bale elongolaka biso mwa elongolaka ba souci ba souci mwa ba makambo esangisaka batu mokonzi ya bangunza se déplaçaki ezalaki mokolo ya journée nationale ya sport na biso azalaki liboso ya ministre ya sport abandi lisusu kolimbola maye oyo alimbolelaka ministre Gambai na 2015 eloko nini ekangaka Léopard akoka kozala qualifié te na Coupe du Monde mpe nini esalaka ete tozwa Coupe d'Afrique te soki bilili ezali commentaire mpenza kozala mpenza mingi te tokosenga bandeko na régie élément bozolanda wana ezali ya 2 mois avant match ya des barrages ya double confrontation ya Qatar 2022 oyo tobetaki na Maroc 2 mois avant ministre boyoka nini bayebisaki ye po esunga RDC azala qualifié na Coupe du Monde Qatar 2022 bandeko na regiso boza pré bo balancer biso élément ya mokonzi ya banganga ngunza fumukusu ke muzala pana na ngola oyo azalaki na masolo na ministre ya sport. C'est Kabala pour ce témoignage. Merci vraiment, merci. Papa Koussou, on va dans l'eau, vous avez micro, Martin Mingi, na excellence, ministre des Sports, représentant et chef de l'État, à la salle de Sikatozali, puis na bandeko baso, lokola toyanoli, na mbela ya mokolo ya sport. Ya solo penza, tosangani na mokolo ya lelo, ba sport nyonso. Mokolo yango ezalaki mokolo ya esengo. Ndeko na biso journaliste Papa Kabala mwana Mbuya tambolaka na ba ndeko awuti kolobela biso mayeba lobeli biso kasi biso tokoloba mingi ete sala etondi te lelo Congo Zaire ya lobi Congo asepelaki na 68 Zaire asepeli na 74 kasi te lelo yo bana oyo babotami lelo gloire oyo ezalaka ezali susu te na badiscipline nyonso na periode moko bana oyo baza lelo bayebi lisusu bamamba chako te bayebi lisusu bacésar sinda te bakelekele lituka champion du monde na milour na catch mamba chako
champion d'Afrique n'a pas les jeunes à boxe. Ma Belgica monochica et belé tout le temps gâté l'équipe de basket et soit Coupe d'Afrique. Et bien, l'histoire est facilement effacée par la biso, que l'y a kaka Mouba, Yassika, Boyakala, Toboy. Mais donc, Mouba Kokaoka, n'est pas Donaka. On est à Maï, le Kassia Kokaoka, nous Kolona. Mboka oyo eza na histoire te, eza ya kokufa. Po boloni wa boko imiter bakulutu na bino oyo babetaki, bino nde boza koparachever œuvre na bango na continuité puis bozokende koaméliorer yango. Nde kosala oyo bokozala lobi do. Po tozalaki lobi, po tosalaki nde ya lelo. Ekopesa biso lolenge ya lelo. Po tokosala lelo nde lolenge ya lobi. Tozala bapapa na biso bazwaka Coupe d'Afrique. Bake kobeta mbala ya yambo équipe ya bayinde kende kobeta Coupe du Monde. Depuis bazonga, lelo tokoti na 48e année, bientôt 50 ans, Congo azwaka lisusu Coupe d'Afrique te. Babwaka bango, histoire evunga, lelo tukalate tokende po tobeta Coupe du Monde. Mais biso tokolobeloko moko. Tango tosangani boye, tolingi tokende beta Coupe du Monde. Elikia toza nango tolobi tokozwa, pe tosala po tozwa coupe. Mais nini esali ke 48 ans tozwaka na biso yango te, même Coupe d'Afrique tozozwa te. Est-ce que tozotraite cause? Soki totraite cause te, mais fait se reproduire. Mpona nini tozwi banganga, tozwi bapasteur, tozwi baentraîneur ya makasi, tozwi bajoueur ya makasi, tosali nyonso. Mais tokendeke kaka échec. Mpona nini eza na cause oyo ezali traité te. Une faute avouée à moitié pardonnée, oui. Mais une faute réparée est totalement effacée. Voilà. Papa Kabala lobi makambo ya bambongo. Mais nyongo ya bancien léopard, bancien champion d'Afrique, ba représentant ya léopard na Coupe du Monde. Avance na bango ezalaki 800 000 Deutschmark bazwa mbongo wana te. Mbongo na bango ya participation na Coupe d'Afrique bazwa te. Mbongo ya opération léopard pour na kombo na bango bazwa te. Eloko moko esalemi te. Bapesi bango eloko te. Est-ce que kolela na bango pasi na bango ekokanga bana te? Ekokanga. Donc, ce qui te réparer eloko wana te, biso tozolobela yango na kati ya conseil kotala makambo ya molimo po biso bino banso mpe basusu boyebi biso tolobelaka bokoko eza kisi te kasi eza bonzambe. Mpona bato bazolela bino bozoluka bosepela me bazolela mpona bino mabota oyo nyonso bamosusu mpe bakufi bazolela. Nzoka bato babotelaka bango bataba na bango na biloko na bango bana oso bazwi lisusu coupe bakoya kobotola biso susu biloko bango mpe bango bazolela mbongo na biso bakofuta ngo te me ndenge nini ata kutu babengaka balobi tolonga biso tolobi bokolonga ndenge nini bino moko baklase ya bana bozofuta te bomoi na bino pasi mbongo na bino ekangami na nyongo me so bafuti nyongo te nyongo wana nde ekangi mboka moni. Donc, tokozala mulai te kisi ya nyongo futa yango soki mabota oyo basepeli na badiscipline nyonso soki basepeli bapamboli génération ya lelo nzela efungwami. Tanke bokotika mitema na bango elelaka kaka nakopesa likambo moko mokolo mosusu papa Ndongala bengi biso en plein match. Le père azobeta lobi tumukusu bolimbisi parce que bana lelo bakoko koganye te nga na bitata est-ce que ngam nakanga ba ngai te mais loko ekangi bango kaka yo ndenge ozoloba wana ke baganye siko yo moko minerval ya bana futi te ndako pemba msuna kaka kolela noka wana nga pasi ya boli
mbangu milimo leke kokanga bana moyeba tia bakiba longa ezali bako malamu représentant le chef de l'État son excellence ministre des sports to réparer sport na biso omoni témoignage bapesi biso bomoni ke président Mobutu tanga moni basekir bakateli esali alobi tosala nini abengisi bameilleur joueur mpe alongoli nkombo ya Lyon apesi Léopard abengisi Roi Pelé meilleur joueur du monde aye awa alobi na bajoueur ya Léopard oyo akotia bi akozwa VO papa salo azali ayokatia bi contre Léopard contre Santos ekondo Freddy Mulongo akanga Santos akanga Pelé akoka kotia bi te jusqu'à kende kobuka abuki Freddy Mulongo ndakoka kotia bi parce que bana na biso lelo bayebi na masolo wana papa salo akoleka na nzela mutu ayebi ye papa salo est-ce que bayebi histoire que nga fona imité interne bokotiela bango kaka bamatch ya Chelsea soki banani donc bango baimitaka bato alors que toza na baqualité awa bango bazali kobetela bamotivation po fo botunaka bango bakulutu bino mpo botia bi bozali kosala nini bameilleur joueur bazalaki awa oyo bana bakoimite soki bana baimite babimisi baqualité wana histoire effacée mboka ekufi muke boteki joueur na poto muke boteki ba joueur mais ba qualité bozoteka na poto ezokende ko gagner se bango biso totika na bipola bana na tamba ko ya cohésion za pété alors que biso a bazali ko beta ko gagner 68 ti ba beti 74 ba yebani bango baso et l'autre muto le baningi son excellence occasion ya moi lokola bana na biso ba yeba ke de la coupe du monde la qualification à du monde au bâtiment. Ils sont donnés un remède. Remède des alliés, tout réparer Banyongoana, tout foutre Banyongoana. Tomoni élément, Tata Mukango, tomoni élément, moi commentaire, élément, ya mokonzi banganga ngunza. Matondo ndeko tambi. Et pour na biso eza regret mingi kolanda penza na matoi na bango moko ministre sport papa Serge Konde 2 mois ayoka ki makambo 2 mois avant alors comment na ba journaliste mais na mboko ba baleka ki pe na ba te pour sensibiliser ba pour na kinganga 250 nganga ministre ayamba na ba chèque pour na match po ya Léopard na ba chèque o balala ka libanda ya stade ba musicien ba comédien basale banzembo ba comédien ayambaki bango pona match mais pourquoi koyamba mutu ya révéler yo likambo esenge na yo epeso bolamu pe o nyoko mokolo na mokolo eke sunga yo po lelo ngesa la succès pona ye na ane na ye alekisi Léopard na coupe du monde to bet coupe du monde ngesa succès pona ye eza nini koyoka oza koyoka eza liwa total parce que mutu akakate suka na kweka na libulu moto ayoka kate suka ekweka na libulu tomoni banganga awawa tomoni katier moko asala komo na kati ya mboka na biso na 48 heures ya match aller ameki ko grimacer alobi soki boluki ngai te bokopola tozala qualifié te na coupe du monde à Qatar 2022 à la veille un match baluki butu appuyé par journaliste appuyé par journaliste ya chaîne nationale ya minene ya moko ya makamba sport 250 nganga na match na babotine combien azwaki ezala banganga bapesi bo ba $100,000 pour na match wana mais eloko zo bapesa ba score bapesa ki pe D1 to tikali ko D1 te ato sali 1 kuno to poli 4-1 وكان في الجزائر في أبرز تجارب وهيكتور كوبر لأنهم يعرفون أجواء المونديال يعرفون أجواء كأس العالم
ولديهم رغبة أن يكونوا في قطر. وحيد كلنا معك، نحن مع الأطالسة، مع أسود الأهداف في شباكة في هذه وآرثر موساكو الآن، وسامي مايه ونايف أكرد وسايس. عود من جديد عالية وفرصة وإبعاد، إبعاد ناجح من الآن الكرة ملعوبة الآن لمصلحة الوداد. لدينا الآن محاولة والكرة إلى خارج أرضية الملعب. الحارس الذي انتقل إلى أتلتيكو مدريد وأعير كثيرا. محاولة وفرصة ونجاح في تمام الساعة الثامنة بصوت الزميل جعفر الصليح. وعندنا كذلك مباراة الكاميرون ملعوبة في زالت موجودة وفرصة. هدف لكونغو الديمقراطية، هدف في كنشاسا، الرعب. هدف وصفها وحيد هاليلوزيتش بأنها المفتاح الذهبي لباب المونديال. خطأ أمام السودان وغينيا بيساو في مباراة الذهاب. الآن هي كونغو تتقدم في الذهاب على ذكرى 74 ومونديال آخر بلا إيطاليا، واحدة فقط 15 مليون. بينما هذه الكرة مرت سليمة، الانطلاق نسبة المغاربة بالتحرك من الجهة اليمنى. الثلاثية بونو احذر الكرة إلى ركلة زاوية. بونو مش على بعضها الكرة اللي الآن التبعات. بونو ينجح في الحصول على كرة هدف ثاني محقق. الآن كما يعرفون أسماءهم. لا زالت الكرة كاليوم لا يوم الثلاثاء، الكرة بتوصل اليوث الأطلسي أشرف بعيد. رومان سايس نجح بإنقاذ الموقف لكرة عالية الآن. فرصة جول. Talaba Lokuta, ancien gouverneur ya mboka oyoyo, ya ville province Kinshasa, mwana mboka lelo sénateur André Kimbuta. Atanga kombo ya ngangana o bapesa ki soki bambongo bela bito pesi bambongo pona ba makambo ya vita tsela lokene musika te. Mokonzi banganga nguza lobelaka Léopard te, alobelaka pe na ASV Club. Le to sima mingi Léopard po eza to uti ko so choc moko ya makasi. Mais na banako ko ya to continuer pe masolo ASV Club. Bazwi bambongo mbongo ekabwani lokola milinga elikaya. Nango asalaka boye yaka na ye. Moto ya révélé bino ministre. To uti wapi? Nini to salite pour to consulter mokonzi ya banganga ngunza te fumukusu ke mzala pana nangola po bango ne mutu bayebi cause. Tale loko ministre ne ko sala akekozwa ba Gladys Bokese, akekozwa ba Alain Kaliotuka Dioko, akekozwa ba Bedi Mbenza. Nani okotika moto ayeki na likanisi ya yambo. Moto azaki inspiré na cause o ekangaka RDC. Tozo betela ngo c'était pour la nini po éliminatoire mususu pe ezali koya. Tozo betela ngo c'était pour la nini to kokende pe na biso Côte d'Ivoire. Chanois soki kanwa na to kokende. Est-ce que to kozwa ne to kansaka to kozonga na kupa batalisi biso kezali ka mo nyongo libabe. Aussi longtemps to futi nyongo wana te peuple congolais se koza yeba ke na Coupe d'Afrique to kozwa ka yango te. سوكو في الظهير اليسار يلعب على الناحية اليمنى، تيسراند في الناحية اليسرى. هنالك اللاعب يوان في
في وسط الملعب كايمبي إلى جوار باستيان المغربي أن يهاجم منذ البداية. فهنالك في شوف الكرة والتصويب قوية جدا، قوية جدا الكرة الماضية اللي تبعد وترجع الآن إلى الخلف. يحاول في الكرة الماضية على الاتجاه إلى اليسار، محاولة قائمة الآن وأشرة تذهب إلى خارج أرضية الملعب. تيسودالي يلعب كرة أيوب كعبي ينقل اتجاه الكرة إلى الأمام. أيوب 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 كعبي بكرة بالراس أمامية جميلة، انطلاقة هجومية، كرة خطيرة والكرة إلى كيو سامبا. السلام الله يا أشرف، كرة خطيرة أمام الجول. هذه الأوقات كرة موجودة سهلة إلى بية دائما. شوف الكرة موجودة خطيرة، تذهب إلى حارس المرمى، تذهب الكرة إلى حارس المرمى. كانت من سمسة إلى سفيان، أمرابط يكسب خطأ بشكل ممتاز في ملعب الكونغو. في هذه موجودة خطيرة، تتخلص فرصة للتصويب قوية. الله للمغرب أسود، مكانها المونديال، مستقرها قطر. كونغو التغطية والتدخل لوجود خطأ عرضية بالراس والمحاولة تتخلص. كبير كرة خطرة للمغرب أمام الجول. جول يا طارق، جول، جول للمغرب ثاني، جول للمغرب ثاني. يسعد به أنصار المغرب، يسعد به أنصار الأسود. المغرب مصلحتية، المغرب خطيرة أمامية. طارق للثاني. الكونغو كرة عرضية بالراس إلى خارج أرضية الملعب، ونحن وإياكم في الدقيقة 9 من الوقت بدل الضائع. وإلى اللعب أشرف حكيمي، ولكن التالية تيسراند يلعب كرة تسال، لمسة مغربية، كرة عرضية، تصوير. الله على المرور، الله على الكرة، الله على الكرة. خطيرة لأيوب، خطيرة لأيوب، ولكن الكرة ضاعت. كياسوما محاولة خطيرة مغربية. منتخب الكونغو، منتخب الكونغولي محاولة. كونغو الخطورة قائمة لي طارق، يحاول، خطيرة أمام الجول. جول! الله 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 يا مغرب، الله على أسود الأطلس الذين يسعرون، وتسمع أصواتهم في قطر، تسمع أصوات الزئير، أصوات الزئير، أبناء المغرب. يا سلام يا سلام يا سلام، أحلى كلام. جولية خطيرة، لمسة والكرة إلى خارجين. انطلاقة هجومية للكونغو، خطيرة للكونغو. كاد الكونغو أن يسجل هدف أول، كاد الكونغو أن يسجل هدف أول في اللقطة الماضية. مرور ممتاز، كرة خطيرة إلى خارج أرضية الملعب من أشرف حكيمي. ذهبت الكرة، هذا الكرة الماضية الشناوي عليه عز الدين. جول! أشرف حكيمي، جول! أشرف حكيمي يسجل في شباك الكونغو ويبصم بالعشرة. المغرب في المونديال، الجماهير المغربية بسعادة غامرة في ملعب محمد الخامس. هنا اتجاه na kati na mokili fo koyeba ke tozalaka ta moko boye ezalaka favorable mpo na biso mpe ta mosusu mpe ekosimba te mpo na biso. tokoki kopesa ndakisa ya mwana mboka Flora Ibenge, aza parmi bakoti oyo bawumelana na ASV Club. Général Amis azali parmi baprésident oyo bawumelana na ASV Club. Nelson Lukong azali parmi bagardien oyo bawumelana na ASV Club. Soki otali bango misato na période na bango babeti deux finales. Est-ce que ezalaki hasard? Tout ça qui période ezalaki favorable pour la ASV Club. Est-ce que période to komi ezalaki favorable lisusu kaka lokopa ASV Club? Soki elanga ezalaki mbula ekoya, soki mbula ezalaki elanga ekoya.
tozolobela likambo équipe nationale pe na ASV club lelo tovandela ki mingi équipe nationale po ezatan oyo vite pe kala mingi ta zone zonga sur Coupe d'Afrique et kozali ndenge nini moto aloba lisolo ya Varese ya pembe eza Varese oyo e ko porter biso malheur to ko gagner na ngote soko yebite batunaka obenga ndeko tambi to gagner de na ba Varese ya pembe oyebite na ba circonstances nini o eza makambo ya mutu te poto yo kotia tembe eza révélé pa ya nzambe wa kelili kolona se et pa ya motinda mina ye mokonzi ya banganga ngunza fumukusu ke mzala pana na ngola yango mona chaque fois tozo linga yango te eke na toujours ko serata e ko kanga biso lobi lelo to bona biso ngolobi ekangi nganga nini to zuite kaka ndenge tata mukanga solo ba nini to salite to zui banganga na bato bataka ba kopo ana libumu to zui ba journaliste sportif ya mboko ba sali nyonso ba prime ya ba 40,000 ya match aller match retour mais bota la résultat pona niti bozonga epa ya moto ekina likanisa bino ke libabe ezali ni to kosala po boyoki mwana mboka sénateur Kambayi à l'époque asalaki ministre des sports ndenge morazolo ba témoignage que a trouvé solution oyo kosala ete équipe nationale to ko koso ba coupe pe ba pouvoir ki yango amoni lembo na coupe ya CHAN kan na CHAN eza biloko mibale différent autre solo bela piste mingi ya kozwate eza Coupe d'Afrique des Nations pe na qualification ya Coupe du Monde aussi longtemps to ko négliger maloba ya mokonzi ya banganga ngunza to mata to kite ezate ke bazolo kamboka soka bane ko loka mboka lingaki mboka te alingaka sala déplacement te ko keno loka ministre des sports na mokolo le 22 janvier ministre par la kaki a ko consulter batu nyonso o kamoni tata na biso lobi ba consulter ba chege ba comédien ba musicien banganga moso bozo pesa ba $100,000 ba $50,000 mais muto eki kotalisa bango cause ya likambo o pe tongo otala ke ekanga ba oyo des années to kwa kokate tata mukango tozo benda suka manaka na biso mokolo molelo passe na motema à chaque fois tozo bandela ke loko moko passe ezoko bakaka batu bakangi na ba matoyi balingi na ba koyoka te nini kotalisa bandeko bazuli bako kolanda biso na mokolo molelo matono ndeko tambi biso makambo oyo tokotika yango te ti bakoyoka makambo ya nyongo to ko marteler sur yango eti bakonza mboka bakoloka solution pona makambo bakoluka ne songa nzila pona kolakisa bango oyo esengeli kosala pona équipe na biso ya Leopard pona sport en général ya mboka Congo. Alors na 2014 to rappeler bino même na 2014 bakino na banganga o baza na bandundu ba mapasa pona vita mais to suka wapi alors ne bango balobaka ke to ne seka to kokimela bango te za loi nature fumukuso okimela yo wapi parce que ya yebi nature siku na bale pezali na sport pezali donc vous devez avoir pas mouvi na sport pezali le photo zonga et c'est quand to mongela ki na sport na biso alors to koloba yango tiba koyoka tiba kosayela yango pe to mona bisengo po makambo to mona deux fois ko rater coupe du monde na mboka na biso et c'est répété na 2025 lo lengi bazongi si coupe du monde sima et c'est répété poto koma na coupe du monde to kosenga pena ba konza mboka ba yoka pena ne songa ntila ba sala pena l'écoute pour kosenga koyoka eza liwa ni to salite maloba fumu kusu bosali yango te bolandi yango te bolanda yango bokomona bon temps nini to salite wana ezaki maloba ya suka ya tata na biso mukangu to balobelaki mingi Leopard kasi boyi bapeke lelo ASV club yo poza na kati ya lisolo ya makambo nyongo mokonzi banganga ngunza 2012 azala na bino na stade Tata Raphaël ministre Kambayi pe na tango nozaka parmi ba influent na kati ya ASV club ozala ti vite azonyo kwama na équipe nationale zonyo kwama mwana mboka le sénateur Kambayi ayebi yango bazwa temps ya kovana na mokonzi banganga ngunza talisa elebebelelaka wapi pe to kobongisela wapi bosala kikiteti to bobimisi ba $100,000 na banganga tana ba $100,000 na banganga na banganga nyonso te nganga moko azwi $100,000 so imaginez bazaki 250 nganga pasi na motema aussi longtemps bokoyoka te nature azana ba principe na yango ako continuer kaka kolelisa biso kasi biso tanke ba congolais to lingite to lela yango to yisa binoke boluka mokonzi banganga ngunza fumukusu ke mzala pana nangola bakwa kolimola lisusu malamu tine nyongo pe boluka kokota na kati ya libongisi ya kofuta nyongo soko sepelaki na manaka na biso ya form sport to songisi matondo epe bandeko na biso bazaki neteni ya cadrage tata na biso kwaku maisha elongo na tata mbala basongama ke pa na bango na nzela ya montage bazaki na ndeko na biso ntimba super
invité mokolo mwa lelo to pe moto to kabola ki ne plateau mokolo mwa lelo ki tata mokango elongo na ngande ko na bino tambi koka soki bosepelaki na émission tozongisi matondo pe na rédaction ya bandeko basongaki biso noko ndobele botale cordo kivuya nengwa diakota kimia nzambe ezala na bino na tata na biso ngala ne filmer tobosani bango te sika bazali na tata na biso mopepe kimia nzambe ezala na bino tokutani na poso oyo ezali koya.